Voilà. Personne ne peut subsister si sa tête est quelque part. Personne ne peut vivre si son cou est quelque part. Personne ne peut vivre si sa tête est quelque part. Ça doit être ensemble, vraiment unis encore. Ça sera ensemble, tout unis au corps. Mon canon encore. Marie, aimez vos femmes, femmes soyez soumises. Marie, aimez vos femmes, femmes soyez soumises. Ainsi dit l'Éternel, c'est la parole de Dieu. Oh, on la foi, on fica ali. Fica ali. Ninguém vem, mas aqui. Fica ali. Vocês querem sair lá fora? Os outros estão Isabel, pode aqui
Sengo na yamba bino ipana ngai be ipana biso nena osenga bino kaka 1 minute ya pamba 1 minute ya pamba kuna solola na bande pamba abato banda siasa biso Edetete tulombele ilo tu pardona la fiore lo lingala avant tout banda to sengi na bolimi ici na mo tempo yo kisa bidino puisque to dimati na ke banda ko to ba ko msana makambo ko biso comme famille de moi c'est moi na avant tout banda sengi na ko pasteur na biso kacha biso na losango avant tout bandana ni c'est moi le solo toi parce que j'ai dit tout ça donc prière bien to monde mo konzizande papa na likolo toto ndio lisusu toto mission na mokolo kitoko pesi biso nzambe otozwi na makasi na biso te kasi na se na ngolu mpe mawa na yo nkolo yawe nzambe yo nde nkolo na mabota otambolisi moko na biso nzambe mpe toniati katikati na esika oyo yawe nzambe combien yo bateli nzambe bisika oyo ezalaki ya danger kasi tomoni loboko na yo ezalaki likolo na biso toye na se na masolo na ntina na libala kati na esika oyo toyebi ete mokele na libala ezalaki yo po te libala ezali eloko oyo euti epai na yo nzambe yango ezali makanisi na moto te ezali makanisi na yo nzambe tosengi mayele na yo wanya pe bososoli katikati na esika oyo nini oyo tokoloba nzambe na ngai kasi totala yo nde mokili na libala asiste biso na se na nyonso ya na se na oyo nyonso ezali ya culture na biso ya coutume na biso nkolo tosengi révélation na yo nkolo afin que tobima na nzela na oyo trasaki te ya libala yo ozali nzambe malamu nayebi ete lolenge opermettre tozala kati na esika oyo nayebi ete yo kokamba kati na esika oyo kamba bibebu na biso kamba makanisi na biso po te nyonso eleka na kimia na yo elongo na yo lolenge moko kosilisa elongo na yo
nyonso bobele pona lokumu na yo manso tolombi na nkombo na Yesu. Amen. Amen. Bon, ma papa bandeko na biso makanisi ebandeko na ngai ezalaki ke tobimaki mwa mokili banda po te tokoka kokokisa mwa lisolo moko moke na yango. ¿Estamos bien? ¿Estamos entendiendo? ¿Estamos entendiendo en Mwa lisolo biso tozalaki na yango mpona kokobongisa selon côté coutume na biso ndenge bakoko balakisa biso bana mwana. Eloko tozalaki nango ya moke pamba te erreur biso osali ekoki kozala mpe ya mwa makasi yango wana nakozonga soki osenga olimbisi kote na biso. Alors likambo biso bimelaki mwa moke ezali boye nakanisi na bomwana na biso biso banda komona bapapa na biso ntango banda kobalisa bandeko na biso normalement nyonso ebanda kosalima na moi. Eloko moko eza kati na biso nakoki koba mpona kokoba ke tant ya poto neti biso awa tant na biso ezalaka normalement na position mosusu ya Afrique mpe eza na position mosusu net ero tokomi déjà 20h15 soki ezalaka na bamboka na biso ekoki kozala déjà butu. Alors na poto na moment oyo toali ya été toza na moi mais balobi ke jamais pas tokoki kobungisa mibeko oyo ya biso mpona nini kobalisa mwana na butu normalement ezalaka malamu te. Place wana tozongi susu mpe kosenga bolimbisi ke bolimbisa biso puiske biso batopesaki aire wana ezali bino te na bolimbisi oyo biso osengi famille tofandaki mwa moke ya kokanisaki ye soki bokoki kolimbisa biso mpona lobi aire oyo tokoki kopesa oyo toyokani na yango biso nyonso yango tokoki kofandela likambo na biso mpe mpona kosilisa mwana motema moko. nayebi ke ezali pasi bien toyebi ke eza pasi mingi mpona bino puiske distance oyo bino bosali mpona kokoma pe awa obebisi l'essence bamosusu bayeya des fois na banzela oyo ezali na bapeyage obebisi balare mais tozongeli kosenga pardon. Donc liloba na biso yango oyo tokoki koyebisa bino na moma oyo mais avant nanu tosisi te nakanisi nanu toyebani te biso nyonso nakolakisa nanu papa ya mwana Pardon. Je crois qu'avant de commencer à parler à Tata, on a observé ce Tata. Hôtel Kambo. Hôtel Kambo, vous allez à mon Tata, vous n'avez pas donc, avant on a observé ce Tata. Et que ça m'a l'amour, donc, bon, ça n'a pas mais il y a un peu de temps que ça vous voyez. Je sais que moi, pendant après, ceux qui te connaissent là, on a fait pas de connaître. Ceux qui te connaissent là, donc, ça merci.
Au monde à qui? Batata esika tovuti pasi itumba ezalaki mais eloko moko bolobi yango mpe tosimbi ke bacoutume ya solo mais totali likambo oyo tobandaki yango lobi te peut-être ozinango ewuti epai na biso te ewuti epai na tozalaki prêt tolia coup de fil ekweyi na 17h23 ote bo retarde mwa moke bokomaka 19h yango tosali tokomi awa ke tie coutume elobi ya solo tozali na poto tokochange makambo te mais est-il que na ntango tokomi tokosalia à moins que tomema makambo mosika tomoni ndenge tolati biso nyonso tu kitoko toye kobunda te toye na likambo ya esengo donc elakisi ke tokokende mosika te soki tosaleli ntango à moins que boloba na biso ke non tomoni ke olio tosala likambo oyo mwasi erreur kaka bozwa na bino eloko oyo totika mais boyebisa biso tozonga lobi toyebi programme ya moto lokola nga lobi ya kosala donc esika wana tosali boye bokanisa na likambo wana yango esika towuti ayebisi biso tosali. Merci mingi papa nyonso osili koba biso mpe toyoki tozali bato mende biso bato ntango ya des fois ere tobimaka na libanda tobetaka mpe mabaku c'est la même chose ke onga na koba ke o biso tobeti eza libaku moko donc ya pasi mpe ya malamu te mais biso mpe tosengi mwa moke boye na nyonso osili koyebisa biso tobima mwa moke libanda po te tokoka kofanda mpe mpona kolongisa lisolo oyo toza na yango puiske ndenge papa olobi mutu moko te aye mpona kobunda mutu moko te aye po aya kosonisa moninga mais likambo tozosala donc ezali mpona kosanganisa famille oyo ya biso na ya bino alors na nyonso oyo biso osengi mwa esquisse même 2 minutes po tokobongisa mwa likambo. Merci.
tosali 2 minutes te tosali plus yango wana kuna tokei tosololi mwa moke biso na biso mais de toute façon nga nazopasse parole epai ya papa na biso po akomi retard normalement ekoki kozala ngai te mona akoki kozala neti na kinzonzi ndenge babi na bikongo moto akoki kozala wana ezali papa na biso yango wana lokola komi se toyebisaki ose passé déjà ye moko papa azwa parole papa. Merci. Ndeko bolibisa nakanisi na vi na biso Europe boyebela ndenge ezala likambo oyo ebandeli nango biso moto obandaki yango mais olibisa eza na ntina nini nayebaka programme ya lelo lobi programme ya lelo nayebaki yango lobi na Europe boyebi donc ndenge naza boye bana na kuto tika na aéroport bamati kutu na avion te natiki bango kaka wana ana ye mbango donc bolimbisi vraiment tobetana baku te na monoko ya mboka balobaka ete tomela mai tokitisa mitema todindela mai ebomaka nango te malili ebomaka te tokitisa mitema tozala kimia mpona ete tokende lisolo na biso kitoko oyo malamu vraiment totomboka te baninga na mai pardon mingi totomboka te nayebi ete maladi bapesa biso na mokili oyo yango oyo donc tolinga ete tosambela makasi molimo wana ya kanda molimo wana kotomboka ete ni mosika parce que biso nyonso tozali na kati ntango obandaki bobandi kosambela nayebi te soki obandaki nde wana te alors soki tobandi kosambela tosoki nzambe awa na place oyo mais soki tokomi batomboki sikoyo nzambe yango tosoki na esika oyo ntina na ye nini na yango lokola nakomi na katikati baninga na ngai nakosemba ete nayeba étape ni bouti kokoma o bosololi déjà na o etikali pour vite continuer nango nsima nde tokoyeba na mboka toboyi te biso nyonso touti kuna mais j'espère que soki na bosani te chaque règle exception ezala et à part ça tosala na continent mosusu oza continent d'Europe toko négliger tradition te s'il vous plaît comme la poto, non, nous avons négligé ta tradition. Décalage avec air, tout ça, et puis, tu peux faire comprendre, papa n'a biso, oui, bango la buna boutu, mais biso, moi, je bête ma casse, on a dit, son mabe. Toyeba, niveau ni bokomi, pour vivre que ce que tu n'as pas tokata, puis quand tu as tokata, à éviter. Ce que tu n'as pas continué, tu peux été, nzambe kaka bongisa biso. On a été les camps. Oye sengo, et banagine sengo, et si la peine est sengo. Bandeko n'a pardon mingi. Oye makam, oye moi expérience à vie, tout ça n'a pas mingi te, quand on s'en a qui musika. Quand on a makam mikem qui au moins à moi tango que ne kuna. Oh kutu, jour balinga basa la boye, tata moi ça se mon batte, tout ça. Yango ba problème mango, oye ndeklinga, to éviter à mon tango oyo, pour vivre que moi na kene sengo. Ngana yo, tout ça va victime te alikambo oyo. Pardon mingi bandeko na ngai, pardon mingi na sengo. Mingi vraiment nango na liste sur liste za banali et na niveau nini ce que peut au kata sur le yango na donc si na bakana. Merci. Salut. Je crois que au niveau de l'Italie, tozali kaka na nkotolo ezalaki ke bapesa biso bienvenue ndenge boyaki après tokoti na mama ya likambo mais eloko ya liboso bapesi biso ba excuse ya mibale ke to annuler par tradition exige yango mpe biso tolakisaki bango ke ndenge kaka outi koloba badecolage tradition eza ye biso mpe tokosala rapide mpe ezali problème ya esengo na biso ezali nde bana ndenge bamonanaki
ndenge tosali ba démarche ane mobimba but ezalaka bazala libéré parce que lobi kaka esili etikali samedi na miso ya tata nzambe ezali boye te donc soki tosali ba complication phrase moko natangi na kati esepelisi ngai iba Congo donc nakoloba ezali nganga moko azali na moto te oyo akoya bo alia bo asalisa alia me mokolo wana atala kuna bato bazoyambango alobi ya solo lelo na kolia kasi ntango bato bakomi bakoti atuni bowuti wapi bozali banani bango bayebisi yeboye tozali bisikongo ye mpe azali musi kongo mpe durant ntango nyonso to tokozala awa biso tosengi na bino ke bobosana likambo wana te elingi koloba ke tokoswana te soki tokoswana ekozala na ndenge ya bolingo ndenge kaka toyebeli biso bakongo c'est le peuple le plus pacifique tokolobaka dialogue euta epa na biso donc voilà tozali wana posa na biso tolakisi yango ke tocontinue posa na biso ndenge papa kina boyebi ye mingi azalaka ambassadeur awa azala koloba na libala oyo ndako nzambe bato bayaka kotala cérémonie te pasteur akende mosika azonga alobi kaka boye na boye na pouvoir oyo apesi ngai bokomi mwasi na mobali bato basepeli basigne basepeli donc oyo etikali donc ezali kaka bakondimo kaka je crois que biso mpe po towelela ntango lokola nganga azali musikongo oyo mpe bakosogne azali musikongo donc totelemi wana donc eloko wana ezopesa biso esengo parce que toyebi ko tokokende tosali. Merci. Nakandisi na cheli susu boye monoko yanga kasi na oyo kebima na monoko eza yanga te moni mingi baye awa biso na monoko mboka olobaka soki babengi yo okambilaku diaku bilaku ulungu bon mosiza nakandisi ndenge nalobaki liboso ete monoko eza yanga kasi na oyo kobima eza yanga te omona tokende mwa moke na batata na famille ofuki toyeba ete soki tokozwa solution na likambo na biso mais bango balobi boye wi toza besi kongo toka biso eza mpe ya biso nyonso tu ya biso moko besi kongo mais tobosana tradition te kaka basali kaka place wana alors condition oyo biso nyonso tokopesa eza mwa mpasi nasansa ndenge nini ke lobi bino na kote na bino avant 17h so na kosali te oyo aza disponible ofiki baya mpona kontinue likambo oyo ezala
côté famille ndenge ekangami mpona ete tradition ndenge ozotinda biso yango adokangami wana na biso besi Congo na yango bino bokotala na ngambo na bino avant 17h bango baza disposé lobby avant 17h heure bino bokopesa mpo baza biloko na bango mais fort tosali nyonso tout du fait que biso wana poto toza quand même na moi déjà pratiquement impossible yango bino bokotala na côté na bino kozala disposé na biloko aya nango ofike te famille ezwa biloko yango wana kaka biloko alapesi merci. Bon, tosali boye tokokende mwa pembeni totala ndenge nini tokosala pamba te oyo papa alobi ke nga mpe monoko kaka yanga me oyo ezobima ezali yanga tala mbuta muntu ayebisa biso alobi ke atelemi kaka na bisika oyo tolobi ya nganga ya mwisi Congo na oyo bazali kosonia azali mwisi Congo ye alobi ko botokoma awa emuti epa na bino 17h tolingi kolongwa kuna bayebisi biso na telefone te pardon bokoma na 19h lokola pardon ezali don oyo euti epai ya tata Nzambe biso mpe tomoni tokita tokiti mpe tokomi na heure oyo ayebisi biso contre temps ezalaka te ekontinue kaka mais avant tokota na porte wana tobeti na porte balobi avant tata akota il faut badroit ezala tata mwasi biso mpe tomoni ke po tokumisa mwasi na biso il faut mpe tolakisa ke ya solo bolingo ezali tokozonga te na porte tofuti badroit na biso tokoti ekomi ya ba excuse bolimbisi tomoni zola kuna Nzambe kazolanga tondimi kasi tobakisi soki bolobi na biso ete aya solo tomoni bolingo na bino volonté na bino ya solo tokendaki monoko ekendaki mbango mingi petolo mbe petolo leri Nzambe nkolo Yesu alobi nana kosala nanga ye maloba noki peut-être bino mpe bomoni ke maloba ekendaki noki yango wana bokanisi bomoni bolingo na biso mpona mwana bon bokamata na bino mwana oyo etikali topesi yango epai tata Nzambe esika wana tosepeli soki totelemi kaka na esika oyo tozali koloba coutume boye na boye banani bazali kokumisa nani entre bino bopesi biso heure biso tokumisi bino na heure wana tokomi nani sika oyo azokumisa nani soki ezala biso toyaki na en retard amondi lingaki kozala ezali bongo te donc tosali boye
botala likambo wana yango tozoloba na oyo tosali awa kasi tosukisi mpe kasi silani kasi esengo ezali na elongi nyonso tu tomona babilenge bafanda esika moko kasi masanga ebimi po tosepela na to oyo tozali kolekisa kasi tosukisaki. Donc lelo tozonga na biloko tozonga na ngolobi bokanisa musikongo na musikongo tokanisa na kusukisa na lobi na zongeli yango nani azali kokumisa nani tosukisi wana tosali bo nakanisi ndenge kaka tozolobaka ete tosala efort tozwa solution na kati wana pourvu ke esengo na biso continue malamu na yango toyoki nyonso tokosala effort na tour oyo soki ometinda ete tofuta ta bamande tokofuta parce que exemple mo tokozwa kaka ala jean boye nakanisi na biso bakongo boyebi ete na kati ya famille ntango tobalanaka te mais lokola bana na pere moko boye na kati ya bafamille mosusu basaka mitu likolo oyoka ta babalani famille ekobundana kuna bango na bango tusa me bino kokubalana te parce que moso bandeko tusana mais suka nango lokola likambo so ekweyaki basalaka nini babalisi kaka mwana me afuti amande tokosala susu effort wana toyeba su kosola na bandeko soki na kota tokofuta amande pourvu ke ete likambo oyo tozwa yango solution oyo totali de part et d'autre tomoni ete tozobendana kaka singa osili ota na likambo yango soki toresimaka yango nde so tosisaki na biso me na yango toujours na tozonga kaka na phrase ete monoko ezali ya ngai ya nsima aloba oyo eza kobima ezali ya ngai te toujours fonake nakutana na famille bapesa biso parole mpona ete toyeba soki tokorepondre nini esikana nayebi ete ndenge na sipone baka mpo kopesa awo pero bamusante ntada kwentana por favor. Naya. Bandeko na ngai pardon mingi nayebi ete ezosala biso nyonso tu pasi nayebi yango ezosala biso nyonso tu pasi na ntina ete tozoluka ete likambo na biso ekende dans le miable mais tobosana pe te papa soki alobi azalaka mpe na mwa likambo na ye na nzambe parce que ye baloba ete tata azali nzambe ya mabele bien que tradition mpe ezokoafe biso wana na yango ndenge nalobaki ete bomona yango mpoko pesa oyo me ifo kaka toujours naloba yango famille ekanga esika wana tangami esika wana soki amande tokofuta nakanisi ezali ezala na maloba te
Ce qui a manque de refuta. Symbolique. Bon trouver solution, ne fût-ce que même lobby na tongo. Vendredi ou bien samedi, avant cérémonie, bah on est pas disponible. Nakanisi tolobaki ete toza en Europe, les salles ezali bah formalité belé toko cité monter biso toza en Europe toyebi yango. Bah on est pas kozala disposer. Non réel. Oyo côté mobala kopesa biso yango tokotosa. Donc famille apesi sikoyo mokumba na côté mobali ata la journée il y a lobby vendredi na samedi avant cérémonie parce que nous tolobaki ete l'invitation c'est kabonaki mingi pe o bazala bozwise basomeki babakos na bango na basapati na bango baoyo mpe bautaka mboka mosusu se bayaki bafuti babiye balini parce que soki naboseki nazomona miso ya bato ya france ezali awa sikoyo azonga na france azonga na portugal mariage esalami te ekozala mpasi na yango amande oyo biso tokaka kofuta mpa na bino yango merci. Bakoko baloba ete totia boa te totia mboma te totia nkidi no amonde ya solo amonde eza nango eloko ya pasi te. Je crois que là, si bonne foi, il y a compréhension. Il y a bonne compréhension. Biso kaka tozo kita. Tozo la kisa bolingo. Pembeni ya mwasi na biso ko tolingi yemi. Ndeni bino batata bozo la kisa ke bokoki koki. Na yango tolobi boy. Toke na biloko, toke na biloko. Kasi lobi biso tokobenga toyebisa bino mokolo nini tokozala disponible parce que lobi c'est pas possible. Nga lobi toute la journée, c'est impossible. Samedi normalement naza na activité à l'église. Alors toyeba bana babigenge oyo soki tosilisaki lelo samedi fale batelema na miso ya tata nzambe na batémoin ya se kasi biso nde tozali koempêche eloko wana biso te mobali te nde bino ekimbanjaki fwedili mumalu meno kakwa beto. Alors tokiti tondimi toke na biso kasi po lobi toza disponible te biso tokobenga bino toyebisa bino mikolo oyo tokozala disponible en fonction ya mikolo wana bozwa ba heure bo communiquer biso en monde tolobi tutonde tozongisa yango kaka po ezali ntina te toboyi te mpo na koboya na kanda te bomoni bilongi na biso ezali ya kofungwa
biso tolingi nde mwasi na biso yango toyelaki yango toyelaki bamonde wana kutu tokanisaki yango te ko bakofuta biso ya monde donc totelemi wana mpo tala akomi kokita mais tolobaki ko tozali bisikoko eloko moko tobosani na ntango ya kala bakoko soki amoni azosala butu ekokoma noki akosilisa te azwi kikuku termitiere aketi yango na likolo ya nzete po sanza etelima asala soki asilisi alongoli yango après sanza ekiti esika nango butu eyindi biso tozali na chance toye awa que sanza etelemi ekotelima ti 22 heures mais tokokaki koprofite eloko wana te eza bien dommage ezali bien dommage toregrete ya mingi tozali kobima na ndako oyo ya mwasi na biso ondire batie biso mai ya glace tozali kobima ya kopola maintenant espoir que lobi te mokolo oyo bokozala prêt tokoya mais mokolo wana nakanisi ke bokokita compréhension bokoyekola compréhension mokolo wana ezali kaka bino te boko senga bolimbisi bandimango mais biso mpe tokosenga bolimbisi bokondimango biso tokosenga compréhension epa na bino mpe boko comprendre biso po lelo namoni ke bozali prêt na don wana te donc tosala merci yambola pesa ta mosusu papa kozala na mai liloba nakokoloba boye nyonso oyo tozosalaka na ntina na bolingo mpe na ntina na bolingo nakanisi oyebisi biso ke lobi eza pratiquement impossible mais est-ce que na bolingo oyo ezolakisaka biso na kati mwasi na yo olingi ete ozwa toujours mwasi na yo po okende boboto nyonso tu mpe benvite na oyo ya kitoko te ya talo oyo osili ya kobongisa mpona journée samedi ebeba te yambo kuta napesi papa liloba te bien que yo mpe na baactivité oza nango nga mpe naza na activité nango mpe moto aza na baactivité na ye tokosala sacrifice te biso banso samedi na ntongo tosisa likambo yambo napesa yo maloba napesi na liboso maloba mpe ya papa mpo lobi pratiquement impossible ndenge olobi bamisala mpe bato mosusu baotalanga mpe misala na bango mpo eza pratiquement impossible moto oya awa a partir de 17 heures de 16h béni mais samedi presque basalaka te mais soki badélégué bakoya le fisc samedi temps avant midi tosali basacrifice na biso oviki ete avant mariage po mariage soki na bosani te eza dans après midi avant midi tosisa likambo oyo vite fait po tosepelisa bandeko na biso oyo bakokisi mokano na bango na yango avant ozana liloba na pesa maloba merci Papa André, papa pasteur. Il y a une chose, dans la règle d'attente, on va parler de la monique, vous se comprendre. Et on a une parole. Entre tous les cas, vous se comprendre. Papa André, on bien que vous avez un psychome, et puis, vous avez un psychome. Il y a ce que vous avez comment
puis normalement une fois mon toit est très compliqué dans le monde sur mon côté. Alors donc il y a moi 3 exemples dans le ça pratiquement. Oui, la fonction est un ambassadeur. L'ambassadeur va déléguer la délégué. Alors va passer à crédential et à présidence. Alors ambassadeur on a un mandat, il y a délégué ou à délégué. Il faut représenter mon toit na honneur bien surtout dans le béco de la PC. On a n'inga c'est. Surtout quand il y a Bible ou bien moi n'allez surtout comment le problème pour na tous les ikotos. Tout à l'heure Adam naeva tout ça qui ordonne ça m'a fait ça monter. Mais béco a fait ça qui va monter tout ça qui monter parce que là n'inga na wango. Conséquence à vie, il y a moins de tout ce qu'on vit. Alors, tout côté si quand on est service minona oyo, je suis envoyé à Boutami la famille juive. Et puis à quoi les traditions juives. Il me rappelle que ngana yeko changer mi be côté ni tradition te menaye pour comprendre. Na oyo ya batika ba Ancien Testament na oyo lelo eloko na tena kati na bino bolingo ezala antivu. Alors eloko eleki nyoso eza bolingo. Alors bolingo moyo mwisangisi biswa. Na kasi banda to banda histoire ngo mingi tozali awa na tofanda te. Première fois lelo tukutani tofandi boye. Parce que tout le monde est final eza lelo. Alors yango wa itina ebandele to senga ki bolingo ici. Ko bosala libamu to betaki parce que air eza ya biso to pesaki. Mais tout le monde est violé comme moi il y a crédentiel à mon délégué biso. Alors si vous avez tout bimi de qu'on pas là avant témoin à suivre tango tant vous allez ko solo là pour la mettre conclusion finale. Balobi que ceux qui bazaba si Congo bino bazaba si Congo na kanisi boko ikosa la bonita kimiti la likamboy. Nyaza la gano bon tout ondele ndambazi mola tout monene. Mais ceux qui vont kakana donc na monique vous avez si comme verdade parce que si comme verdade aí ele va bengi kuti mi tradition mais e uti pas na biso. OK donc il y a mwana papa comme vous avez bolingo ya mwana et puis biso peuple to la kisa ya mo banda premier jour parce que ce que vous avez besoin de monter donc non moi je suis une jeune fille azana no vous avez besoin papa directeur. Donc déjà ça na patience ya rosé la mwana il a biso mais pendant première fois avec elle support porto est ouvert na moment de surtout les gens les tege mkola suka oyo to fanda wa to bageno le pisa to kanga porte ke lelo penza moyeba na mwana exacte wana mtasala ngene mwana azangi tuko tubeni boli mais monsieur nous tous abakolo bebilo kwa beni libala ya moyo parce que oya lobby oya samedi ezali ko confirmer na biso nzambe ba kangami na se et kangami likolo. Alors ceux qui biso tozali na porto tous d'accord tena ba o ba délégué biso comment on doit continuer ya pour passer le camp donc to sengi papa olimza to sengi pour suki bolingi to fukama parce que eza erreur na biso nde to bosana kike tous ambassadeur ba délégué biso ko délégué tous na ba oyo si ko bango ba bibo ndenge papa na utoro papa ndere o émission tous va salir nzambe lelo pe tous activité ya l'église mais tout fan awa pour le camp. Alors ce qui est le vendredi comme les gens pour misala tel que permet d'être mais samedi à 8h à 6h à 7h pour être au chat avant la cérémonie vous allez prêt pour nous recevoir dino et on tout signe en tout cas compréhension la ndenge que l'ingo bateke non que na dernier moment to limite to bola bunda non bunde ko betema ti kilo kola kolinga bana ba opinga bendition yo surtout ya papa ya mama ya basana nzambe ti na ndako na bango ya muto lingike biso nyo surtout partout famille zalini toza na mutema moko pona tamba okende bazala na problème côté ezala non ezala ngaka pona koko nganda lingaki te non toza ba sikongo tomiebi tango tozo ba toza ba sikongo tomiebi malamu
parce que na makambo mabe na ya malamu eza na biso basi Congo. Alors pour tout respecter ya mort yango papa tusenge toyoka na malamu soki vendredi boza na temps ya koya te samedi importe heure avant la cérémonie toza disponible soki bolobi ke lobi ke na ntongo boza na temps te soki na premier boza na temps te boza na temps na ntongo toza disponible parce que moni badoko bauti musika bazali awa biso mpe tuti musika tozali awa mpona kaka ke tomona esengo oyo ya bana na biso eliloba teke mpona likambo moke yango ebebisa esengo na biso donc toza na besoin bamisusu baza na banzela donc bamisusu bazobundela batike mpo bakoma baya koassiste esengo oyo alors eza mpona likambo oyo ya moke te baya kobebisa molimo na biso eza te mpona likambo oyo ya moke te mais tokangama na likambo wana biso te moto bandi yango. Alors ce qui te respecte yango te lobby ce qui problème tokotuna nani totuna papa totuna noko totuna mobali toboyi ke lobby tomana komiluka tomituna biso so tatu pesi mwana pesa kana tulele ba bazo ke lugele tatu tele mambo ngenanda ne fundo ngani Sikoyo, biso pe bambuta bonaka, esengeli mpe bayeba mpe bino baambassadeur, il faut bapesa bino certaine confiance totale. bapesaka yango bafoti na bango te na kati te mais yana bandeko mosusu babebisaka confiance parce que yana bato mais oyebi ntango perdre confiance wana ozongela ngo lisusu ezataki te ozokobana donc yango namoni ke ekosenga génération wana eleka mais c'est difficile parce que il faut que pinga va tout se porter mal tout c'est quoi non là c'est tout donc c'est bien silence aí Mbutanzakali ya solo makamolobi de yokango esali biso motema makasi te biso tozali ya solo bisikongo o mpenza ya solo nga nabotami na ville na Brazzaville mais nasali na kati ya mboka nakoleli na mboka donc tikulu teza likambo moko bamindele balingi biso te mais bazali balingi biso. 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 Bazali balingi biso.
moko akomaka boye na Afrique centrale peuple moko te eleki peuple Congo na pacifisme te baza pacifique même babomi moto bakofanda bakozwa solution po moto mosusu akufa te. Yes. Tumuti mosika elingi ya mobali alembi alobi bato na bato babalaka sans problème ekomi tour na ngai ekomi problème eloko mutado alobi que il n'y a pas de loi sans exception euta na mbanza Congo na royaume Congo epai ya tata nzambe mpe ezali parce que biso ezalaki kosalela nzambe na ndenge ya solo nzambe ya mpungu. Tozali na kati ya mai ekomi awa mais eloko na biso il faut tozwa yango tobima parce que là tozokende mai ezo te il faut tozwa yango yango wana tolobi boye lobi mais biso tokopesa na amonde tolobaki te mais nde lobi tokolobela vo bamuta batavo watadiamu diampa zonzela diankulu oyo lobi ekozala likambo ya kala donc tokobalela na likambo oyo ya kala lobi donc lobi tolobi ete na 15 heures biso nyonso tute tokoya ba oyo bakozwa malobi epai na biso bango bokomona awa nakosukisa nakopeta mwa lisolo ya 2 minutes allemand yango nauti koyebisa bato allemand wana chaque tongo soki azwi munduki akopona moto nini akoboma nani akovivre azalaki koloba que ye azali na pouvoir de donner la vie, de laisser quelqu'un vivre ou de donner la mort. Mais conseiller na ye ayebsi ye boye wana ezali pouvoir de badiscuter ya tuni ye vrai pouvoir ezali nini alobi vrai pouvoir ezali moto asali mbeba olimbisi ye otiki ye avivre alobi na azwi munduki bato bazolenga bato bazokufa me mokolo wana juif wana azoya na biloko na bureau ya mokonzi wana papa biloko kwei donc juif azolenga donc azosuba atelemisi ye alobi kende azocomprendre te alobi kende akimi ake na la cour ye ye kotala ndenge azosopeti c'est pas possible na unazolota conseiller atuni ye ozoyokani alobi eloko moko ya bizarre mais naza na esengo alobi c'est ça le pouvoir donc yango tolobi kobisi kongo tozali pouvoir na biso ezali kocomprendre mpe kolimbisa famille ya mwasi na biso tokolemba bino te donc tozali Bon, tata, tout ça, bolimbisa toujours, hein? Tu sais, sous 2 minutes, pour dire que tu faut que là, la réponse vous fait. Merci, tout ça.
Maman nangai, batata nangai, na zongi toujours na ndenge na bandaki na ebandeli. Vraiment bolimbisa. Bolimbisa parce que ça passe. Et ça passe surtout na ba oyo ba vivre tenté en Afrique. Oyo coûte ça rien. Na mboka misusu basimaka na nzoto na bangala misusu basimaka na nzoto akei tout ça beaucoup mabondeli ya zongi mais biso azomona bake donc toute solution mais solution na biete mingi basepe na ngote mais etini ningwana lobby tozala awa na 15 ba oyo bakozwa tango peut-être bakomona bilo mosusu babiso baza te ba oyo bakozwa tango lobby na 15 heures s'il vous plaît ba oyo bakozwa tango baye awa batata mwasi botomboka te banoko botomboka te et surtout merci mingi surtout na patience oyo biso nyonso tozwi na esika oyo merci mingi na patience wana et puis merci mingi d'avance na biete ba o baza moteur oboto pe na moteur bolingo lobi ba koya oto si c'est comme oyo na yango miso etala ngai bo to comme na nzala solo non to c'est pas comme na nzala mais mingi na biete a pété ko ça mais tout ça l'effort a pété ya to lia biloko to lambaki pour boire kamate mais biete côté mobile na ngai ba kotombo mais motombo kate to lia na petit wana to me na petit wana lobby nzaba pesa susu makasi to ya a to kutana to si salita na biso tete mwana bon, maman, seulement maman ezali mokonzi nzambe papa na likolo totondi yo lisusu na maimanso osali katikati na esika oyo toyebi te mokonzi nzambe na nyonso oyo elobi biso katikati na esika oyo soki ya mabaku nzambe ebetaki biso limbisa biso mokonzi nzambe toyoki eloko na motuya oyo etali bolingo kati na biso na ntina na bokangisani na libala ya bana na biso nkolo sasa epi mokonzi nzambe okanisi kotanda mesa oyo totiki source ya provenance ya bilei oyo na maboko na yo nyonso oyo ya bokesene ekoki kotungisa banzoto na biso ezali na bilei nabebisi yango ezala mosika yo lia elongo na biso mapambole na okokita kati na bilei oyo mpe na moko akoma na kolia yango manso tolombi na nkombo na Yesu amen. Amen. Bon appétit à prophète. Non, c'est bien, c'est bien. Ahí donde está pasando, pues allá de esa iglesia. Sí, ahí pues la iglesia. Estamos ahí en esa
Anda papa un poco. Sente todo. No mata, mamá. Só tá aqui, a garganta tá ficando seca. E agora ainda vou chegar lá, vou ter a comer. Faço uma latinha. Agora lá fora, um gasto vai dar. Mas esse mambo, não coisa tá mal aí. Fala bem, foi meu amigo, Ele foi meu amigo, meu, lá em Portugal. Não, só vai servir essa uma vez. Botamos só quantidade para Eu vou sair cara bem grande. Mãe,
Bon appétit. Non, comme Luba, Momoko. Mwambila whisky. Prenez les billes. N'interprétez Mwambila whisky. Se le marca tu a ver yo
Ibala. Personne ne peut subsister si c'était quelque part. Personne ne peut vivre si son cœur est quelque part. Personne ne peut vivre si c'était quelque part. Okay.